Le dossier Zawadi. Ke zemi elongwe. Mpo na nini elongwe? Nata elongwe. Vous allez nous prouver que ezalaki mpe elongwaki. Komi na justice bako interpeller bango nyonso. Justice efonctionna na ba preuve. Il y a pas justice soki ba preuve eza te. Eloko ya liboso, il y aura des médecins légistes, non? Magistrat ou bien les juges ako recourir na expertise ya ba médecin légiste mpo baluka bayeba solo est-ce que mwana mwasi azalaki na, est-ce que Zawadi azalaki na zemi. Baoki oui, bakoyeba, c'est facile. Bakotala ye, bakomona ke oui, azalaki na zemi. So mpe elongwaki, bakodétermine même na badate ya zemi wana, na temps ekotaki na ebimaki nani. Et puis ndeko, komona kaka boye te. Zemi ezalaki te. Sikoyo eza kasi wana ekomi diffamation te. Ah, donc wana ebalukela Zawadi. Wana ebalukela wana soki ekomi diffamation, asali wana eza infraction, asali diffamation na vis-à-vis ya pasteur Mike. Wana ekomi diffamation, ekoma diffamation, eza infraction, ekota kuna koporter atteinte na honneur na réputation ya motu. Wana ekoma makambo wana, donc bakokanga. Le dossier Zawadi. Ke zemi elongwe. Mpo na nini elongwe? Nata elongwe. Vous allez nous prouver que ezalaki mpe elongwaki. E soki akomi liboso ya bajuge, Zawadi akozala na bavérité mosusu akobimisa. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Un grand merci à vous tous qui êtes connectés sur notre meilleure chaîne, La Voix Céleste Nzela Lola. Esika bonzambe ekitaka na loyemo na maloba pe na misala, bonzambe na bonzambe lola ezofuta. Nsima na nto ya kolobaki Nzamba botokwa ye lisusu wapi na manso azosalela biso elongo na pasteur Feza Misia, la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na Filo Mukwaya motema ya Bivince Domo depuis Londres, mpe na mama Gisèle Lukelo motema papa Emmanuel na Boston. Bonzambe na bonzambe, Yesu nde mosukisi. Bien aimé, toujours na cadre ya koinformer bino, deuxième partie ya émission na biso, bien aimé dans le Seigneur, après bavideo ya Mike Kalambai, qu'est-ce qui va se passer? Bien aimé dans le Seigneur, Moïse Mbi a répliqué to a répliqué te? Zawadi, sort na ye ekozala nini? Bien aimé, Peniel ekosukela ye ndenge nini? Bien aimé dans le Seigneur, na bana na ye bakobotola ye bango ou comment? Moïse Mbiye, Mike Kalamba asengi ye a se repentir, aza na niveau spirituel moko ya moke ya makasi koleka. Mike Kalamba était proche ami intime ya Moïse Mbiye, bayebani bavérité. Qu'est-ce qui se cache na bamakambo nyonso oyo? Moïse n'est pas un homme de Dieu authentique ou comment? Amenaka double vie ou comment? Bien aimé dans le Seigneur, tozokende wapi? Corps du Christ divisé. Tozali na ndeko moko. Avant ke napesa ye mbote, boyoka sort ya Zawadi ekozala ndenge nini. Tolanda nanu audio message oyo ke Kalamai azalaki déterminé kolobela Zawadi. Zawadi. Le dossier Zawadi, je vais vous revenir. Ok. Je vous reviens avec le dossier Zawadi. Je regrette. J'ai appris ce matin que zemi elongwe. Mpo na nini elongwe? Nata elongwe. Vous allez nous prouver que ezalaki mpe elongwaki. Voilà, vous allez nous prouver que ezalaki. Frères et sœurs, ce n'est pas parce qu'on parle. Elongwaki. Ce n'est pas parce qu'on ne parle pas. Où est-ce que vous avez vu la nudité de Mike Kalambay? Si réellement il y a eu l'acte sexuel dans cette maison, d'après les images que vous avez, pourquoi il n'a pas, il n'a même pas une seule photo? Sa première vidéo, elle filme ma maison. Elle prend même le lit. Ndenge eza ya kotanda bien normalement. De cette première à celle où je dors, où elle prend clandestinement, je vous avoue qu'il n'y a pas 10 minutes, même 15 minutes. Le moment de ce dossier viendra et je vous en parlerai. Mais pourquoi je dois arrêter? En fait, s'il arrêter, pourquoi? S'il vous plaît, c'est pas juste. Ce n'est pas juste. Peniel, si tu as, t'en prends, vous avez un mouton, s'en prend, naïe. Voilà. Bien aimé dans le Seigneur, tozali na apôtre Basile. Ça va apôtre? Ouais, Yesu azo batela biso. Makambo ezokoma likolo likolo apôtre Basile. Na signala bino azalaka apôtre te, asala droit, aza pe maître avocat tokomi kotouche na ba mwa point mwa ebele bien aimé dans le Seigneur. Boyoki Mike Kalambayi. Alobi ayoki sango ke zemi elongwe. Mais les frères, le pasteur est déterminé. Alobi esili te. Okolakisa biso, okoprouve biso ke zemi ezalaki mpe elongwaki. Par là, le frère Mike Kalamba alingi aloba nini? C'est que likambo yango ezokoma ntina l'État. Ekoma na justice. Soki mpe ke Zawadi basalelaki ye, bokoyeba ba vérité nyonso soki ke lelo Zawadi bakangi. Est-ce que Zawadi aza déjà aux arrêts ou pas? Est-ce que basi bakangi ye to bakangi ye te? Zawadi aza otya monoko parce que nano bakangi ye to ou comment? Et soki akomi liboso ya bajuge, Zawadi akozala na bavérité mosusu akobimisa. Mpe Mike Kalambay alobi akotaki na chambre na ye, azwi video wana na ndenge moko ya kobatama. Oyo ke Mike ayebi te azofilme ndako ya Mike. C'est que Zawadi a été envoyé, to ayelaki plan moko bien préparé, complot moko esamaki contre Mike Kalambay ou comment? Na mibeko, eza infraction to eza infraction te? Na li où vont les choses, bien aimées dans le Seigneur, beaucoup de têtes vont tomber, là je vous assure. Bokozala choqué, bozala toujours connecté na meilleure chaîne na bino Nzela ya Lola, la voix céleste. Apôtre Basile, boni église en Nkolo. Bon, église nde nalobaki église bon, d'abord pour dire église en Nkolo eza malamu parce que église en Nkolo, l'église corps du Christ yaka na problème te. Le problème c'est l'église locale. Et na église en Nkolo tozo célébrer fête ya Pâques. Nazotika te ko souhaiter ba chrétiens nyonso ya monde entier joyeuse fête de Pâques bisika nyonso place ozali sepela na elonga oyo tozwaki na ekulusu. Yesu Masiya akufaki mpe asekwaki. Bisika nyonso place ozali, partout dans le monde, papa, mama, mwana, yaya, partout place ozali, lia, mela, sepela na elonga oyo tozwaki na kufa mpe lisekwa ya Yesu Masiya. Lelo tozali na esengo ya koyeba ke ata likambo eye, toza na mutu moko aza pembeni na tata oyo azodefendre biso butu na moi. Voilà, l'église corps du Christ se porte bien, mais le problème c'est avec l'église locale. Voilà. Merci beaucoup apôtre Basile. Bandeko bazolanda biso de partout, toujours na cadre ya koinformer bango apôtre. Avant que tokota lisolo ya Zawadi ya arrestation na ye, nalinga tobeta lisolo na par rapport ya Peniel, eh, esika masolo yango ebandi. Esika masolo ebandi, ebandeli nde à partir ya Peniel. Ba réaction ya Peniel, l'homme de Dieu, tomoni ti kokende mosika koloba ke azalaki violé na âge ya 16 ans epa Mike Kalambayi. Et Mike asali video, alobi ezalaki quand, mokolo nini, baza na mboka ya mibeko, bakende koporter plainte. Eloko nini yo koloba kokóma ntina niveau wana, papa ya bana na yo mobali oyo ke ahonora yo? Peniel ayebanaki te na mokili, grâce à Mike Kalambay nde lelo Peniel ayebani. Kokóma ntina baniveau wana, qu'est-ce qui se cache, papa? Eza nini? Bon, ndeko, moni basi mosusu eza ya kokutana na bango te. Kokóma ntina niveau wana eza kaka ke motu ntango ozosala choix ya mariage, il faut vraiment osala yango avec beaucoup de délicatesse, avec beaucoup de sagesse, et puis il faut Nzambe asunga yo. Ndeko, oyebi koréussir mariage eza lipamboli euta epa Nzambe. Eza lipamboli euta epa Nzambe parce que il y a des gens qui prient beaucoup, qui craignent Dieu, mais bazokomaîtriser eloko wana te ya mariage, ya choix ya conjoint. Nde omona Bible elobi: celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Or que en réalité Bible ekoka oloba bongo te que celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Bible ekoka oloba peut-être que oyo nyonso aza na mwasi ya na bonheur, mais Bible olobi non, celui qui trouve. Donc c'est que basi nyonso tout te baapporta bonheur. Il y a des femmes qui apportent malheur. Il y a des femmes qui apportent des problèmes. Il y a des femmes mpenza soki ozwi otie na ndako ebebi makambo ekobeba, mosala ekokufa, makambo ekufa. Il y a des femmes so obali ye, obali baproblème. Même sagesse ya mokili elobaki yango. Eza na basi mosusu babalaka ye te. So mpena ozwi ye mpena otie na ndako boye, okutana na baproblème moko boye oyo okomaîtrise yango te. Alors il faudrait Nzambe asala ngolu, parce que na domaine wana eza mpena ngolu ya Nzambe. Eza na bato basambelaka te, baréussir mariage. Eza mpe na bato baosambela mais bakoréussir mariage te. Donc place wana ekóma mpena Nzambe faut asala ngolu ke okutana mpena na oyo ya yo, okutana mpena. Moi, je connais beaucoup des hommes qui sont divorcés, que ce soit les pasteurs, que ce soit des simples fidèles ou bien que ce soit même des païens qui sont divorcés, mais oyo après leur divorce bareprena vie na bango normal. Mwasi mpe akende asala vie na ye, mobali mpe akende asala vie na ye. Mais oyo ezokóma oyo nayebi te, tobenga yango bakamwa exceptionnel. Mais pourquoi ezokóma na baniveau ya badérapage ya boye? Parce que après tout, il faut toloba ke le divorce, ce n'est pas la fin du monde. C'est un fait social oyo esalama partout dans le monde, mais ça ne tue pas les gens. Mwasi na mobali soki bayokani te, bakabwani, chacun a repris sa liberté et puis asala vie na ye ndenge alingi. Mais oyo ezokóma na niveau ya badérapage ya boye, ezotouche basensibilité mosusu. En tout cas, eyesala mawa. C'est seulement pour dire aux gens que Nzambe faut diriger biso na bachoix. Choix ezala te parce que mwasi wana aza na famille ya mbongo, parce que mwasi wana avanda na États-Unis, parce que mwasi wana avanda na France, parce que mwasi wana avandaka boye. Non, Nzambe faut diriger choix na biso. Ndeko, oyebi bonheur oyo Bible ezoloba, trouve le bonheur, c'est au-delà de l'argent, au-delà ya bamituka, au-delà même ya banationalité. Bonheur, ntango Bible oyo bake, celui qui trouve une femme trouve le bonheur, je crois que c'est au-delà banationalité, parce que so ezalaki eza bonheur wana ezaki mwasi azala na États-Unis to azala nini, nde toloba pasteur Mike azwaki bonheur wana, nde toloba bato nyonso bakenda kobala na baétranger bakenda kozwa bonheur wana. Mais bonheur wana ezalaka au-delà ya oyo nyonso moto akozwa na se ya mabele. Eza esengo wana, eza kimia wana. Oke wana eloko te, mais tu as quelqu'un à tes côtés et esala équilibre. Donc Nzambe faut diriger na makambo oyo toomona lelo na fameuse histoire ya pasteur Mike na sœur na biso Peniel. Eloko tokotire baleçon eza ke Dieu dirige nos choix dans le mariage. Nzambe asunga biso, Nzambe apesa. Surtout yo moto olanda ngai, tu es dans le point de t'engager, tu es dans le point de faire quelque chose, bacritère na yo eza na dirige na nzoto te, na beauté te, quand bien même que ça compte, la beauté d'une femme. Mais Nzambe adirige yo, adirige choix na yo na oyo eza essentiel, mpo tokweya des fois na bapiège mosusu te. Voilà ce que je peux Par dire. là, si je vous comprends bien, Mike Kalamba asalaki choix moko ya mabe. Bon, soki Baréalité tozomona. Oui, soki na par rapport à makambo oyo toomona lelo, on peut dire oui, parce que ntango bokabwani na mutu, bana bazali. Je crois que biso toya babantu, on a quand même cette manière oyo Nzambe apesa biso, parce que omoni, peuple na peuple aa na culture na ye. Baculture ya bato mabe nango ezalaka so eza contraire à la parole de Dieu, mais so eza nango contraire te. Peuple na peuple na culture na ye. Nous, en tant que bantu, toa na ndenge oyo tosala makambo, surtout makambo ya libala. Oke bato babalanaki, même baparent bazalaka na beaucoup de retenue. Ata bokabwani, mais somo wana, kobanga wana, respect wana, luzitu wana ezalaka. Mais ntango omona ke baborne wana eza lisusu te, balimite nyonso ekomi bafoué epai na biso bato mwindu, eza mpena so na kilo te. Ekomi otalisa ke soit mwana mobali asala choix bien te, soit akalkulaki yango mabe, ou soit eza na il y a quelque chose qui trame à l'intérieur. Mais ce qui est vrai, on ne peut pas aussi en vouloir l'homme, parce que eza te ke azwaki ye, bavandi bamakangu no, abalaki ye, aza mutu, akoki commettre mpe erreur. Voilà ce que je peux dire. Donc na oyo toomona, ekozala mpe ke il avait fait un mauvais choix. Voilà. Parce que papa na ngai, bandeko bazolanda biso, nga nayebi bapasteur ebele bakabwana na basi na bango. Nayebi ba musiciens chrétiens ebele oyo ke bakabwana na basi na bango, mais lelo bavanda kimia, ata mwasi moko te, mobali moko te alekaki aya kodénoncer moninga na ye ke mbala moko te. Mais oyo ya Peniel, on dirait ekomi koleka. En tout moment azomene Mike Kalambay veut dire baza, on dirait aza na souci ya bana na ye te. Eloko nini okoloba, papa? Kasi c'est ce que nous, yango wana nde na bando baplace wana, nous connaissons beaucoup de gens. Le divorce n'est pas la fin du monde. Est ce que basi nyonso ba... Non, mais c'est ce qui étonne. Le divorce n'est pas la fin du monde. Toyebi bamikolo, toyebi bana mike, toyebi bato ebele bakabwana. C'est presque chaque jour dans le monde oyo couple moko ekabwanaka. Je dis, c'est presque chaque jour dans le monde ezala na couple moko ekabwanaka par le divorce, ezosimba te, bakabwani et chacun a repris sa vie. So natali nani, sœur na biso Peniel aza na mwana moke, il a toute l'avenir devant lui. Oke akosala mpe vie na ye lisusu, ase remarier, aboti mpe bana, aconstruire vie na ye autrement. Soki si le pasteur Mike était un mauvais mari pour lui, mais il peut aussi se trouver un autre mari, à continuer mpe vie na ye. De la même manière aussi côté ya pasteur Mike, soki nani, sœur Peniel azalaki mwasi ya malamu te mpo na ye, il peut aussi reprendre sa vie, asali vie na ye. Mais oyo toomona, mwana mwasi akomoleka na télévision heure nyonso koloba, heure nyonso kosala boye, problème ya bana ezolier bango à vie, ekosila na baréseaux sociaux te. C'est un problème oyo eteni bango parce que les enfants sont là, donc c'est l'éternité et esila te. Na video moko azolobaki bango bazopesa conseil, akeye mosika. Atufi na bino, afimi bango, alobi soki ngai na boyebi makambo oyo namona ye pa mai te, soki nakufa te, ye pa okufa te, nakosala ye bongo ntina. Oh. Non, moi j'ai, bon, siko imaginer comme ntina baniveau wana ke ya bainjure. Omoni, okoza mpe na raison, mais la manière de procéder esali ke erenverser badonnées. Yo moto azalaki na raison, okomi na tort. Pourquoi injurier les gens? Parce que bino moko nde boye na likambo na réseaux sociaux. La moindre oyo bato bakosala eza nini? C'est apporter leur commentaire. Eloko bato bakosala ya moke eza kaka ke baapporter bacommentaire: yo oza na raison, yo oza na tort, yo osali bepwani. Mais quand tu commences ya kos'en prendre na bato oyo bino mo bozwi likambo na bino na ndako, boye nango na réseaux sociaux, et que la moindre oyo bato wana bakosala eza kaka koapporter bacommentaire, c'est tout. Bato wana baya koluka Sœur Peniel na ndako te, baya koluka Mike na ndako te. Lokola boyeli bango likambo na réseaux sociaux, boyeli bango likambo à la voie publique, bakoapporter commentaire. Mais quand toi okomoke plus loin ya kofinga bato wana, mais pourquoi injurier les gens? Soki oloba te, bato wana banga baréagir te. Soki barégler likambo wana à l'amiable te, soki conseil de famille, toutes les deux familles bavanda te, barégler likambo wana, bato wana balingi baréagir te. Mais parce que ozobeta mpe lisolo ya famille, eza na ndeko moko abengaki nga oyo mpe aza proche ya famille ya baPeniel. Alobi ke Peniel aza têtue, ayokelaka baboti na ye te, ayokaka famille te. Ntango wana kuta eza te, aza fille moko têtue, impoli, nayebi te comment vous trouvez ça. Kasi yo ozolobaki non, bazo ezonga na kati ya famille, tandis que ye moko la personne ayokelaka na ye famille te. Non, et puis il faut solution. Il faudrait dire, oui, c'est ça justement, il faudrait dire que basociété eza ndenge moko te. Peniel aza mwana poto, bango kuna na poto, surtout poto mosusu te, ma États-Unis. Donc bango kuna tata azalaka te, mwana azalaka te. Na sens nini? Bino nyonso mobeko nde eza kotambusa bino. Alors na société awuteli na, soki aza bizaleli mabe, ezala sous grave. Cela ne signifie pas que bano bazalaka na États-Unis ou bien na France bazalaka bien te, non. Mais déjà il y a ce problème de culture na ya environnement. Peniel avanda na États-Unis, eza mboka ya liberté. Alors soki ezaki aza encore têtu na famille, là encore eloko na koloba na ye ya moke ezaka, il faut achanger, parce que mikolo baloba nini? Matoi elekaka motu te. Peu importe niveau ozali, Nzambe asalaki tobotama na baparent, na bayaya, na banoko, na baleki. Ce n'est pas pour rien, parce que eza na makambo mosusu eza yo te, mais faut yaya ye biso mona eloko osala eya bien te. Il faut mama ye biso eloko osala eya bien te. Alors Soki ayoki bato te, baloba quelque chose nini eh, que les conséquences enseignent mieux ou bien édictent mieux que les conseils. Soki azoyoka bato te, ba conséquences ya vie eteya ye. Parce que lokola mwana na kati ya famille, il faut ayoka. Matoi eleka mutu te, lokola aza mwana. La Bible dit enfant obéissez à vos parents. Lokola mwana na kati ya famille, il faut ayoka baboti na ye. Touti otanga publication moko oyo aréagir, arépondre mama na ye, bandeko mosusu kutu ke batelemeli, arépondre impoliment. Mais là, c'est encore grave. Totanga verset moko pour to renchérir toujours pensée na biso. Totanga verset moko awa. Éphésiens. Éphésiens. Éphésiens chapitre 6. Totangi verset 2. La Bible dit honore ton père et ta mère. C'est le premier commandement avec promesse. Afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. Et vous, pères, n'irritez pas vos enfants, mais élevez-les en les corrigeant et en les instruisant selon le Seigneur. La Bible dit, honore ton père et ta mère. C'est le premier commandement avec une promesse afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. La Bible le dit clair. Moi, il faut à honorer mes parents. C'est sans exception, c'est sans contredit. Babi, honore ton père et ta mère. Donc, lokola Eliane, lokola sœur Eliane, ana ba parents. Eh, pardon, eh, pardon. Lokola sœur Peniel, ana ba parents, il faut à honorer bango. Il faut ayokela bango. Soki ayokeli bango te, babi, c'est le premier commandement avec une promesse. Pour que tu sois heureux, pour que tu vis longtemps. Soki ayokeli ba parents te, donc cela signifie que so mwana oyokela baboti te, aozala heureux te na se ya mabele mpe akovivre longtemps te. Yango omona na kati ya baliwa oyo todéplore lelo ya bajeune, parce que so otali expérience de vie, omona ke bajeune baokufa plus que mikolo. Okomona neti na Afrique wana, Kinshasa, ezalaka bakindalala ou bien bafoto. Lelo ekóma baaffiche. Okotala baaffiche, otala baliwa, omona evarie na 25 ans à 40 ans. Donc bajeune baokufa trop. E na kati ya baliwa wana, il y a aussi ces problèmes ya kozanga kotosa baparent, ya kozanga korespecte bango. Moi, je crois que ata yo oza kolanda ngai, tu as ce devoir là, tu as cette obligation là, conformément à la parole de Dieu, ya kohonorer baboti na yo, ya kohonorer baparent na yo, bato babimiso na se ya mabele. La Bible dit, c'est le premier commandement avec une promesse pour que tu sois heureux et que tu vis longtemps. So azoyoka baboti na ye te, vivre mpe heureux te na se ya mabele. Voilà ce que la Bible dit. Donc par rapport à ces, la publication, il faut s'excuser. Te, par rapport à la publication oyo ya korépondre mama boye, non, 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 non. En plus ozo répondre na ba publication. Ozo répondre non seulement na ba publication, mais na ba langage mot sec. Sec. Oui. Ok. Peniel, l'ex-femme de Mike Kalambayi, clash sa propre mère. Totangi une mère qui tabasse. Donc oyo oyo eza déjà totangi ka ya suka concernant na ndenge ke mama amekaki korépliquer ke non, oui. Peniel akoseli Mike Kalambayi, atika koviole ye te. Ma mère dit aux gens que j'ai pas été violé, nazobakisa mungwa na pilipili pour que les gens bayokelanga mawa. Tu es plus que morte pour moi et je sais que tu vas me tweet parce que c'est depuis 2021 que tu es bloqué partout. Donc il a bloqué sa maman depuis 2021. C'est que baza en bon terme. Oui. Oui, mais déjà quand on regarde des choses comme ça, on comprend que la fille a des problèmes d'abord avec elle-même. Comment ça? Parce que quand tu as des problèmes avec des parents, tant qu'on a un problème avec parents, baboti na to na moboti ni roi maman. Ndeko. Mama basaka na te. Nenga naloba surtout epai na biso bato mwindu, parce que nauta koloba baculture ya ndenge moko te. Mundele asala makambo na ye sans parent na ye. Mundele so akomi na age na ye adulte, abimi, akesa vie na ye. Mais biso eza bongo te. Biso mwana fo yokela baboti. E makambo oyo baokoma awa, eza biso te batoke ekoma yango. Mundele moto akomi yango, c'est la Bible, c'est la parole de Dieu. Abi, enfant, honore ton père et ta mère, c'est le premier commandement avec une promesse, afin que tu sois heureux et que tu vis longtemps. Mais tant moi nazo répondre parable, mais en vivre bien te na se ya mabele. Yango omona à chaque moment, il est toujours pourchassé par des problèmes. Koto soki problème oyo ebimi boye, koto ya sextape, koto eloko boye. Nyonso wana parce que ntango otambola, omoni moboti apambolaka mwana. Mwana nyonso aza na bénédiction ya baparent na ye akendaka mosika. Mwana nyonso azo kohonorer baparent na ye akendaka mosika. Mais ntango mwana otambola déjà na contradiction avec ses propres parents, et puis pas n'importe quel parent, maman aboti ye déjà, ntango okende na bacontradiction ya boye, vie ebanda ozali mpe kaka compliqué. Peu importe oyo papa azali to oyo mama azali, Bible ezoloba il faut honorer les parents. Même toi qui me suis, mama batosaka ye, papa barespectaka ye. Quand Dieu t'a donné des parents, eloko Nzambe aozela no ezaki otosa bango, parce que moboti nyonso aboti mwana azalaka na liloba moko na kati na ye, e liloba wana ekopambola vie ya mutu, ekodétruire mpe vie. La Bible dit: une malédiction sans cause n'a point d'effet. So mwana na bacontradiction na baparent eza bien te, mpo moboti akobimisa liloba mosusu na si akanda, ekangi mpe vie na yo. Voilà ce que je peux dire. Merci beaucoup, prophète, apôtre Gédéon, apôtre Basile. Toujours dans le cadre de l'émission, na biso tozongi siko avant que tokota na deuxième ligne na biso. Par rapport à ndongo lobi ke Mike emonani ke asali faux choix. A se retrouver na ndenge pe bandeko mingi papa. Ba se retrouver ba bala basi moko boye, après mwasi aye kolakisa bizaleli na ye ya mabe na ndako. Azotosa ye te, eloko moko te, boye na boye. C'est que nde Mike bakabwana na Peniel, eza nango normal, eza nango lisumu te? Bon, ndeko, moi je dis ceci: omoni, une femme trouve les bonheurs. Une femme trouve les Les bonheurs. Alors celui qui trouve une mauvaise femme? Elle trouve les malheurs. Les malheurs. Akosala nini na ka wana? Bon, omoni neti na ka, omoni neti ebele bakotisa mibali na mose ya mabele. Ebele. Omoni artiste comédien na biso ya groupe évangélique, Gabi Kiwaka, modèle akomi, c'est à cause ya mwasi. Parce que na baka ya baPeniel oyo, eloko nini okoloba? Kasi omoni ba, il faudrait bato bacomprendre eloko moko. Ntango Jacob, ntango Abraham atindi serviteur ake ebalela Isaac mwasi, affaire jure nini, abi ojure na cuisse na ngai, ozwela ngai mwasi awa te, mais ozonga na famille na ngai, ozonga place nautaki, okezwa mwasi kuna. Je crois que bachoix ya Abraham to bacritère ya Abraham mpo na Isaac, je ne pense pas que ezalaki bomengo ou quoi, non. Ezalaki, je crois, ezalaki bachoix moko porté sur le caractère et le comportement. Yango omona, ntango serviteur akomi na puits, alobi eloko moko, abi: Nzambe, mwana mwasi oyo akopesanga mai, aomelisa na bachameau na nga, ye nde akozala mwasi ya seigneur na ngai. Alors babiloko eza mpo epesa bato baleçon ke kobala malamu eza te mpo bali mwasi azalaka na États-Unis, kobala malamu eza te mpo bali mwasi avanda na Londres ou bien na France, kobala malamu eza te mpo bali kinoise to obali na mboka na bino, mais kobala malamu eza kobala mwasi ya vino Nzambe apia yo. Ebele babala basi ya Ebele bamiso mambo ekomi na niveau ya boye. Oloba ndeni ke yo ke bala mwasi ali mwasi wana abeti so AVC, wana mwasi avi na est ce que wana bonheur? Bonheur te. Yo ke bala mwasi, depuis bala mwasi, ça fait lelo 10 ans, baaffaire ebeba, makambo nyonso ebeba, vie ekoma ya pasi, makambo esimba susu te. Et puis au delà nyonso wana, mwasi wana akoma odekone na ye, wana ya mwasi ya vie te. Au delà nyonso wana, omoni mpenza ke mwasi akoma obima, wana ya mwasi ya vie te. Donc eza pour dire que choix malamu, surtout bato bakenda kobala mpo famille wana eya na mbongo. Moi je dis aux gens, bafamille ya mbongo, Nzambe moto akotisaka bato. So Nzambe abe obala na famille wana bamoyen, obala. Mais so eza bamobile, no, parce que famille ozo envie wana, ndenge baganya mbongo na bango oyebi te. Okoke mpe kuna, okomi mpe sacrifice na bango numéro 1 mpo lie bambongo na bango, oyebi te eutaka wapi. Donc c'est makambo ya boye. Leçon liboso totire nango eza ke kobala malamu eza tobala mwasi ya na Poto, kobala malamu mpe eza tobala mwasi a na Kinshasa. Kobala malamu eza Nzambe adirige choix na yo, ozala na bacritère mo pire ke mpo bala mwasi oyo ayebi Nzambe, mwasi oyo asambelaka, mpo bala mwasi oyo abizale malamu. Je crois que baboti na biso, bachoix na bango ezalaki wana. Basi mosusu eza ke boza na ye boye na kifiance, bozosola na ye na mosika, ye kote oyo na kin, soki ye na poto, yo kote oyo, bokutanaka boye na boye, alakisaki bonzambe, mais na ndako ekomi makambo mosusu, impoli, teti, azorespecte oyo akomene oyo vidi. Donc sikoyo osala nini? Bon, ndeko, omoni makambo yango na par rapport à question otuni, eza makambo esengaka Nzambe asunga, mpo moto akobomba mpe réalité na ye, moto akobomba mpe bagriffe na ye, moto akobomba mpe nyonso azali aye obimisa wana. Donc ndeko na biso, vérité moko nde natanga mama, mariage ezalaka domaine moko il faut Nzambe kaka asunga, asala grâce, mpo kokutana mpe na moto apesi bacritère nyonso, mais na kati ya ndako, excuse, toyambaka bacouple. Nga si nayamba couple pastoral moko, bakomaki en cours ya divorce, mais pasteur azoyebisa nga abi mwana mwasi oyo, ntongo namonaki, nayoka ye mpenza voix, Nzambe ayebisingaki ya mwasi ya vie na nga. Mais nde naoloba no boye, lelo bapanzana mpe badivorce esalama mpe mona moto azwa nzela ne, mais mpo divorce wana esalama, bakóma na niveau moko bien te. Donc eza domaine moko il faut osengaka Nzambe asunga yo, mpo so Nzambe asungi te, mpo moto akobomba mpe caractère, moto akobomba comportement, mais soki mpenza moto adirige na molimo ya Nzambe, Nzambe akotika taka ekwea na kati ya libulu. David abini: "L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien, il me conduit dans des verts pâturages." So mpenza moto se confie na Nzambe ya solo, en tout cas Nzambe aomemeka bisika bien, ata pasi ekozala, ata badifficulté koya, mais lokola David abi: "Il me conduit dans des verts pâturages, il me fait reposer." Nzambe osala kaka moto ake pema na place moko ya bien. Nzambe osalaka moto wana azala épargné, parce que ndeko na ngai, so moto abali mabe, asigné enfer na ye. Voilà. C'est grave ça. Ah. Parce que na baoyo ke babalaki, makambo na bango ezotambola te, un ça ne va pas na bi, basala nini? Badivorce to batelema na prière? Te, baoyo basoso obali, obali ti yango moni toyebisaka bato ke Qu'est-ce qu'il faut faire? Ose retrouver na mwasi moko, bango kolakisa o caractère na ye te, obengisi ye na poto, bobalani, soit awa akomi impoli, akomi teti, makambo ezotambola te, rien ne marche. Tu commences à te poser tant de questions. Qu'est-ce qu'il faut faire? Otema na prière to bokabana? Bon, eloko ya liboso, il faut osasime lokola mobali, parce que eza choix osalaki. Nous sommes responsables de nos choix. Yango mona Bible ezoloba na Esaïe, Esaïe je crois 29, la Bible dit quoi? "Malheur au peuple qui font des alliances sans me consulter, malheur aux enfants rebelles." Voilà, "malheur aux enfants rebelles qui prennent des engagements sans me consulter pour accumuler péché sur péché." Je crois Esaïe 29, babiloko mwa bongo. Yango wana omona babiloko wana, so obali, okose retrouve na bongo. Eloko ya liboso osani, il faut osasime, parce que eya choix na yo. Moto akangaki yo te, moto apusaki yo te, yo mondo okenda ozwa mwasi wana. Il faut, parce que nous, nous, nous en tant qu'enfants de Dieu, biso tobalana te mpona kodivorce. So oconstate ke mwasi nabalaki alakisi nga face mosusu, mais tokomi mpe na ndako komi face mosusu, eloko ya liboso, tu dois t'assumer en tant qu'un homme, parce que eza choix na yo. Deuxièmement, maintenant, il faut kota na prière, oyo bando osambela Nzambe, Nzambe achange ye. Ekochange wana, Nzambe achange, parce que mokolo moto abongola motema, kaka Nzambe moto ayebi. Eza moto mosusu akobongola motema après 10 ans, après 20 ans, après 30 ans. Wana choix te, il faut sambela kaka Nzambe achange ye, Nzambe abuka ye, Nzambe atransforme ye, Nzambe atia harmonie, parce que soki kimia eza te na ndako, esalaka ke mobali mpe baplace okei moye mambo esimba eza te, parce que ndako eza place oyo lipamboli ya motu ewutaka. Lipamboli ya motu ewutaka na ndako na ye. So ndako ekomi na baproblème, so ndako ekomi na badifficulté, so ndako ekomi na baréalité oyo surtout ya ménage, surtout baproblème conjugaux wana, esalaka komona même mobali place aokende moye makambo esimba eza te. Donc eloko ya liboso, l'homme doit s'assumer, parce que eza choix na ye, moto atindaki ye te. Eloko ya mibale, il faut sikoyo ase remettre auprès du Seigneur pour que Nzambe asale grâce. Merci. Voilà. Apôtre Basile toke papa, avant tozongela lisolo ya bon seke Mike Kalambai, ofongoli dossier moko wana, tokota yango. Seke Mike Kalamba atindaki adivorce na ye na Peniel. Aza na ye na raison, aza na ye na raison? Te, aza na raison te. Comment ça? Akozala na raison soki Peniel atambolaki mabe, soki adekonaki, parce que la Bible dit Mwasi na mobali bakabwana te, sauf en cas d'infidélité, mobali a apprécié. La fois passée na matongi ezali ya kochanger maloba. Te, na changer te. Babi, parce que oh, na risque nazongisa extrait. Non, justement, babi, mwasi na mobali bakabwana te sauf en cas d'infidélité, faut mobali a apprécié. Donc soki eza, soki nabi si soki infidélité ezali wana, okondamner ye te. Wana ekomo dépendre na appréciation na ye. Soki alimbisi, ok. Soki alimbisi te, ok. Mais na baka mosusu wana, Bible epesi nzela te na mobali aboya mwasi na ye. Bon, Mike ozala na faute soki si Peniel akometaki infidélité te, mais aboyi ye, parce que koboya mwasi te mpo aza impoli. So eza na cas wana, seke mibali nyonso il faut badivorce. Non, mais bose comprendre te ndeni likambo nyonso basololaka kaka, mais ce ne sont pas des raisons oyo Bible epesi mutu nzela akabwana, non. Napesa exemple. Oui, pesa exemple. Tota neti chanteuse, chantre oyo ya nigérienne. Hein? Oyo aza nigérienne, oyo ya musique gospel, oui. Hein? Oyo akufi, mobali abomi ye. Histoire na ye eza nde mobali abango komenacer, kobetabeta ye na ndako. Ye a Nzambe akochanger mobali na nga, nazovandela bana na nga, azobomela mpe famille. Ntina jour mosusu mobali akoki kobeta ye, pa papa bamemi ye na hôpital, akufi. Exemple ya mibale, congolaise oyo bauti koboma epai mobali na ye kaka na Poto kuna, abeti ye na miso ya bana na ye, compréhension bayokana te, akufi. Baka wana eza ebele. Lelo basi bazoyokana te na mibali, incompréhension totale. Non, Nzambe akochanger, Nzambe akobongola ye motema, tovanda na biso kaka. E ezoya komema bamisusu ebele na liwa. Na ka wana, baboyana te, baoyo bakufi wana eza volonté ya Nzambe? Bible ezopekisa divorce? Le Bible eyepekisa divorce. Kasi na ka wana, kasi yo, non, mais même mobali wana ayeba ete mwasi wana okufa. Olobi nini? Kasi na ka wana, bavanda kaka? Non, na ka wana, ndeti so mobali abetaka mwasi, il faut baconseiller ye, papa. Mais Bible olobi te so mobali te, bavanda kaka, bazolanda. So aochange te, te, aochange, achange te nini? So aochange te, il faut mwasi aalerte la famille. Soki ayoki famille te, Yesu alobi yango, non? Abi so moto aza na likambo, benga yo na ye. So ayoki te, benga moto mosusu. Et moi, je comprends que soki aochange te, abengi famille. So na famille esimba te, ake na l'État. Mais c'est ça justement, non? Otiki bon, vanda mama, to prier, Nzambe. Kasi so ake na famille, famille econvoquer ye: papa, ndeni yo obali mwasi, obetaka ye. Les conseils de famille là, bamikolo ya famille baza. Mama, bokota prière, Nzambe akochange. Te, ndeko, omoni mambo ya libala eza bavie ya bato. Papa, tozosolola. C'est ça justement, tokende na famille. Par rapport ya bavictime oyo, basi oyo te mibali bazoboba bango na bandako, papa, répondre ngai. Kai wana mwasi abala criminel, so obali criminel, obala cri. Papa, zela, nasambrie te. Mobali eza te, bamibali eza, oui, justement. Nini, obala criminel? Te, obala criminel, kasi yango omoni sikoyo. Na Bible, bokabwana. Bokabwana te, oui. Yo bamemeli yo ka wana, oyebisa ye nini? Bon, déjà mobali soki abeta mwasi, ke na répondre te, papa. Te, te, na s'échappe te. Déjà Bible elobi te ke so mobali abeta mwasi, adivorce te. Yango wana sikoyo il faut bato bayeba choix, parce que yo ntango osala choix, ok, oh, papa, naloba, ntango yo osala choix, ntango yo osala choix, il faut yeba mobali nani ozosengage na ye. Oyebi, toza mpe na problème o. Merci beaucoup. Basœur ebele mpe bazalaka, so asali choix, pasteur alobeli oyo te, pasteur atya liloba te. Oyo te, papa, nga deya nasali choix, pasteur asambelaka. Combien de sœurs bakangi bapasteur bango bandoki? Combien de sœurs bakabwana na bapasteur parce que pasteur ayebisaki eke mobali wana te? Sikoyo il faudrait que les gens comprennent, choix ozosala na ekolier yo jusqu'à la mort. Donc so osali choix bien te, ekoki mpo oboma yo. Donc yango wana, ntango obala mobali, faut oyeba osengage na nani. Ntango mpe obala mwasi, faut oyeba osengage na nani. Voilà. Osalaki choix ya bien te, omoki osalaki choix ya bien te, mobali akomobeta chaque jour. Ndenge bandeko na biso sikoyo, yo mpo ose retrouve na baka wana, babetaka yo, mobali arespectaka yo te, amaltraitaka yo. Ozomona sikoyo bandeko na biso ya basi nde bakomi kokufa kufa: o mobali abomi ye, o mobali asali ye boye, abomi, abeta, abetaka yo. Ose retrouve na kaka yo, pasteur, bandeko ya basi oyo base retrouve, oyebisa bango bazalaka na ndako ya mabala to badivorce, balongo? Na répondre, pesanga na répondre. Eza na deux volets. So tomoni ke danger de mort ezali, il faut tolongola sœur wana. Badivorce? Te, nayebi mama divorce te. O papa, na répondre, so danger de mort. Baboyana to bazala na ye? Place wana. Pesa permettre nga na papa, tika nga na répondre. Soit danger de mort eza. Ah Totika sœur ndeni ke tomona ke akoboma un jour. Eh, bakabwana kasi. Zela. Bible elobi mwasi na mobali bakabwana kaka na infidélité. Na la Bible. Kasi yango te papa. Mwasi na mobali bakabwana aka na infidélité. So mobali abeta mwasi bakabwana te. Oh, bakabwana te. Bazala kaka. Oui, akufa neti ba victime mosusu oyo bauti kokufa ye mpe azala victime. Soki danger de mort ezali, il faut bakabwana. Ba Hein? soki danger de mort papa aide ngai ko papa journaliste kasi napesa réponse te mais so tomoni ke ser aoke na liwa eh, est ce que tokotika moto ake papa ce danger de mort eza papa tika ta caméra so danger de mort eza eh. totika moto ake quand même okufa te papa na répondre place wana te koloba bongo te so danger de mort eza papa bible obi bato badivorce mpo na infidélité mais so tomoni danger de mort eza oh, mais wana nini te infidélité te tokozwa mwasi toyende nao na famille papa tozwa nao mwasi toyende na famille tobanda opesa mwa liconseil non Voilà, comprenez. Bonzambe na bonzambe lolo efuta. Il faut dire que bonzambe ya pasi. Côté ya pema te ya nzambe eza pasi, liloba nzambe eza pasi. Ok, merci. Sikoyo na ndeko na biso Gabi Kiwatu oyebi ye? Nayebi ye. Il est entre la vie et la mort bien-aimé dans le Seigneur, akomi na problème ya mutu. Oui. Cerveau, cerveau na ye ezosala su bien te, akomi kolobaloba yo moko. Tolandi landi ba emission à cause ya mwasi. Oui. Ok, bazalaki na ye na poto. Il paraîtrait que mwasi wana Gabi aya kokanga ye que azobima na pasteur na bango. Oui. Ok, pasteur, oh, pasteur wana na église. Tellement Gabi akendaki poto, ye nde apesaka ye mwasi wana. En même temps que eh. babalana, mais pasteur aliaka ye mpe ye. Eh. Bakomi ko maltraiter Gabi, akomi na problème na mutu Gabi Kiwas oyo asepelisa biso na groupe évangéliste. Je me rappelle encore très bien quand je travaillais encore na Kazarem, tobango kosoa na ye eh, na Facebook na Messenger, mais etouche nga na état oyo ndeko na biso akomeli. Eloko nini okoloba papa? Na explique yo yo siko mosala na Nzambe mpe na mayele ya bomoto boye papa. Oui, eloko na koloba Gabi a se retrouver nango aza entre la vie et la mort. Mutu ezosala bien te lelo lobi tokolamuka mpe ke akufi mais tozo souhaiter to totika ye na ba prière toyebi ke le Dieu le tout puissant le guérisseur de toutes sortes de maladies akobikisa Gabi esika minganga bakoki te Nzambe aza capable ya kokoka mpe Gabi akozonga na ba état na ye normal sikoyo esika wana papa okoloba bon esika na koloba boye parce qu'il y a l'infidélité et que comme si na niveau ebelisa ye bino ozoloba en cas d'infidélité nde mobali akoboya mwasi mais le choix est là est clair so mwasi akotambola mabe soki infidélité wana ezali mais akota na sa mabele pour rien atika mwana mwasi wana eh, basi oyo bazala na ba double vie wana oui kasi basi oyo bazala na ba double vie wana kasi bango nde bayaka kokotisa mibali na sa mabele parce que il faut dire aux gens ndeko libala ozomona basala nango bajete eboma mutu okobunda na vie na yo moko obundi na mutu na vie mon frère ma sœur kokanisa te que être célibataire eza enfer ou bien eza malédiction non prends ton temps po oke kwea na bapiège mosusu te lobi to lobi wana kuna ekomela problème au sérieux okoke yo neti ndeko na biso akanisi yake azwi libala ou bien abali mwasi nzoka nde ntango nzambe ando otali ou bien ntango mokili ando otali yando olobake moto abali nde baproblème e makambo wana ekosalama bongo pourquoi nzambe il faut asunga biso molimo santu faut adirige bachoix na biso parce que okomona ke obali mwasi nzoka nde réalité obali mwasi te mais okoti nde na kati ya libulu mpe eya vice versa mwasi mosusu mpo akokanisa ke obali mobali moko mais nzoka nde réalité okoti deya na kati ya enfer ndeko eya na eloko eleki mabe te koleka mutu un marié aza na baproblème na kati ya couple okokufa mon frère ma sœur yo moto oza na toi qui es sur le point de t'engager réfléchis deux fois sambela oyo bakomi mobulu kobina ba femme mariée kinduma bapoko oloba na bango ni bacollègue non ils seront jugés sévèrement. La Bible a dit il faut que le scandale arrive, malheur à celui par qui le scandale va arriver, parce que il faut qu'il même abotama te. L'homme de Dieu, ntango otya bana nzambe na confusion, Nzambe pa otiaka un jour na atia confusion. Bato baoya kosambela, bato baoya koluka biso, baoya koluka biso mpo na sali. Et puis soki eza nde olobi wana ke pasteur moto apesaki ye mwana mwasi wana, nzoka nde pasteur apesaki ye na gauche, nzoka nde asala mamne na droite. Omoni ke mpo ani kosala mwana mobali wana eza lokola bapesaki ye cadeau empoisonné. Wana eza bapesi yo cadeau moko empoisonné. Oui. Donc bapesi yo cadeau mais c'est ça non soki déjà abimaka na motu moko to mais même motu yango apesi bino azo encadre bino apesa oui même pasteur yango apesi bino azo encadre bino na baconseil mais nzoka nde entre temps ye moko abaluka wana na nsima wana adétruit vie na yo ti wana apesi yo mpena cadeau empoisonné donc adétruire yo. Sikoyo liloba nini okoloba na état ndeko na biso ya comédien Gabi Kiwaka comédie, eloko nini okoloba na famille to na état na eloko nini okoloba? Te, eloko nakoyebisa eza kaka ke mon frère ayoka ndeni ye on dirait. Oui, c'est ça justement, bato bakoyoka ou bien tout ça, eloko nakoloba eza kaka ke mon frère, il faut, il faut, il faut seulement la prière, il faut être fort, il faut bato baza pembeni na ye bazala fort, basambela. Peu importe la situation, le Dieu que nous prions akosala na makambo nyonso. La Bible dit: rien n'est impossible à Dieu, tout est possible à celui qui croit. Bato ba pembeni ya frère na biso Gabi, je crois que na état ya komi nango akosalela foi na ye te. Bino nde boya pembeni, bokosalela foi, bokoramener encore, bokoprier mpo na ye, bokosoutenir ye pour ke azonga. Eza babiloko, eza baantivaleur oyo tozodéplorer yango na kati ya société. Mais malheureusement, frère ayo okweya na eloko ya boye ke moto apesi yo mwasi, nzoka nde ye moko azala nde na mwasi yango apesi yo eloko asali te. C'est malheureux. Merci beaucoup, apôtre. Omoni mpe bato mosusu baboya na bango bamabala ya bacommission. Eza mabe makasi. Parce que non, eza mabe te. Bato mosusu baboya yango nde mpo eza na baréalité ebele, mais eza mabe te. Kotya bato mibale en contact eza mabe te, parce que il faut tolobaka makambo. La plupart ya bamabala ya bapapa na biso, bakoko na biso ya kala, ezalaka bamabala ya bacommission. Ezalaka ke papa ayebi famille wana kuna, ayasi mwana ete yo obala na famille ati yo obala mwana wana. Koprésenter mutu eya mabe te, parce que yo baosalela o choix te. Problème ekomaka ntango soki eza ke baforce yo mariage. Le mariage forcé nde eza mabe, mais mettre les gens en contact, c'est pas un problème, parce que toza quand même na société moko eza moderne, eza na modernisation, c'est la mondialisation. Okomettre bato mibale ya contact, mais mabe eza nini ya baje ya boye? Yango nde omoni na bi bato mosusu bakima na bango bamariage ya commission na babiloko ya boye. Nzoka nde yo omona moto apesi yo, nzoka nde ye moko asala makambo na nsima. Boso mpe alingaki aprotéger relation na bango nde mwasi faut alata alliance. C'est très compliqué. Merci beaucoup, apôtre Basile, merci. Tokoti sikoyo na deuxième lisolo na biso. Sikoyo par rapport neti ke ya nani lolo mokili tolobaki, topesa na biso Mike Kalambai ke na baréaction tout Peniel azosala, topesa na biso Mike Kalambai ke lelo tinde bakabwana, bamakambo ebima eza nango bacomplot, mwasi nde azalaki mabe, Mike Kalambai nde aza malamu alors. Bon, omoni, na français balobaka: le meilleur allié de la vérité, c'est le temps. Le meilleur allié de la vérité, le meilleur allié de la vérité, c'est le temps. Ndeko, omoni, avec le temps, hein, temps eyaka kobimisa makambo ebele oyo bato bakoka kobimisa te. Temps eyaka kosala ke boyeba nature ya motu. Temps eyaka kosala ke bositue likambo na likambo na esika na yango. Temps esalaka ke boyebake te moto azali mpena mwana Nzambe solo, oyo makambo alobaki akosi, oyo makambo alobaki ezalaki ya vrai. Ntango Yesu akufi, soda moko atali ntango batremblement esalami, abi: a moto azali mpena mwana Nzambe solo. C'est le temps. Avec le temps, eza biloko mosusu tojustifie pasteur Mike, eza mpe na biloko mosusu tojustifie sœur Peniel avec le temps. Mais lelo, je crois que bato bakomi kose situer, kocomprendre ke te, mwana mwasi wana nde moto azalaki mwasi mabe, soit mwana mobali nde moto azalaki mobali mabe, ou soit mobali nde moto azalaki na raison, mwasi azalaki na tort, parce que bacomportement ekoma omonana au vu et aussi de tout le monde. Voilà. Merci beaucoup, apôtre. Parce que par rapport ya natia lisusu audio to oyokaki. Oui. Oyo ya Mike Kalambai, ndenge alobi par rapport ya zemi ya Zawadi. Zawadi alobaki ata na zemi ya Mike Kalambai, balalaki na ye, babimaki na ye, Mike asalelaki bavaseline, akomi na zemi, ezemi eye kolonga. Mike Kalambai alobi il faut baprouver ke zemi yango ezalaki mpe baprouver ke elongwaki. Bon, d'abord mpo na ngai wana tokoti na sikoyo na nini, na mibeko. Na mibeko. Soki ke Zawadi akoselaki Mike Kalambai, eza nini? Mais kaka bon, natikoli oyo ntango ko bana liloba, okoti mpe na nyonso. Non, non, bon, moi d'abord, par rapport à ba allégation ya pasteur Mike, moi je pense qu'il s'est rabaissé. Ah, il fallait pas. Alinga akita na ba niveau te, na rang oyo azali, parce que il faut qu'on se le dise, soki toza na bachantre gospel ya minene na mboka oyo, totanga pasteur Mike, totanga pasteur Moïse, ce sont des grands chantres ya mboka na biso. C'est parce que kaka biso bato muni tolingaka toloba likambo ndenge eza te. Pasteur Mike aza chantre monene ya mboka na biso et na rang, na niveau na ye, il est sollicité partout. Na rang, na niveau na ye, akoki kose rabaisser na radio trottoir te. Comment ça? Parce que mokili bamonaki neti ke ndenge agardaki silence, on dirait que aza responsable, andimi bamakambo nyonso wana. Non, mais papa, tant que Bible ezoloba garder silence, l'Éternel l'Éternel combattra pour vous. Tant que Bible ezoloba que na silence na bino, Dieu va vous justifier. Il n'a pas besoin. Bible ezoloba ni baloba mabe pono mais bakuto nango te. Tu n'as pas besoin ya koya koprouver bato que ozalaki na raison ou bien ozalaki na tort. Non. Avec le temps, nabi hein, ntango basex tape mosusu ebimi bimi, ah, to bamakambo ebele ebimi bimi, ah, ya bana basi, tout ça, est ce que esalami nini? Eza ye te moto atindi yango. Qui sait, ntango mosusu eza Nzambe aojustifie ye. Nani ayebi? Ntango mosusu eza Nzambe aolinga atalisa au vu et aussi de tout le monde que mon serviteur était innocent. À son niveau, à son rang, na place oyo Nzambe akomisaki, il n'avait pas besoin ya kose rabaisser na baniveau wana, si je peux dire comme ça, que zemi ezalaki to ezalaki te. Lokola mosali ya Nzambe, il n'a pas intérêt ya okeluka bajustice, bake kotala soki grossesse, soki zemi ezalaki ya solo ou bien ezalaki te, tout ça, non. Non, il n'a pas besoin. La Bible dit: c'est Dieu qui justifie. La Bible dit: qui accusera les élus de Dieu? C'est Dieu qui justifie. Nani afunda mwana Nzambe? Il n'y a point de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Qui accusera les élus? Parce que c'est Dieu qui justifie. Eza moto akojustifie te. Ndeko Alvin, justice ya Nzambe ezalaka, eza au-delà nyonso. Ata vandi kimia, alobi eloko te, Nzambe, Dieu va le justifier d'une manière comme d'une autre. Sikoyo ntango akomoloba bapropos ya boye, il donne l'argument à la partie adverse, ekoma okitisa ye. Or wana premièrement. Deuxièmement, eza nini? Na justice ezalaka na problème moko: la preuve incombe à la partie qui accuse. Moto afundi, ye motu faya na bapreuve nyonso. Mais bavideo ezali, Zawadi alobi ke Mike Kalambai azali na zemi ya Mike Kalambai. Sikoyo baye kolobaka ezemi elongwe. Sikoyo yango nde Mike Kalambai akoluka mpe justice balanda: est ce que zemi yango elongwe ya solo ezalaki to ezalaki te? Par rapport ya eloko oyo ke Zawadi alobi, kolobaka ezemi, neti ke na koyoka Mike, eza on dirait ke abandaki na ye kokosa bango, koluka ke anuire ye. Eza nini na mibeko? Oui, kasi na mibeko, na mibeko nde eza wana. Soki eloko ya liboso, parce que justice efonctionna na bapreuve, il y a pas justice soki bapreuve eza te. Eloko ya liboso, il y aura des médecins légistes, non, magistrat ou bien les juges akorecourir na expertise ya bamédecin légiste mpo baluka bayeba solo: est ce que mwana mwasi azalaki na, est ce que Zawadi azalaki na zemi? Baoki, oui, bakoyeba, c'est facile. Bakotala ye, bakomona ke oui, azalaki na zemi. So mpe elongwaki, bakodétermine même na badate ya zemi wana, na temps ekotaki, na ebimaki nani. Et puis ndeko, komona kaka boye te, na médecin akendaki kofaire avorter wana, soki ka ekomi na justice, bakointerpele bango nyonso. Sikoyo soki neti ke ezali ke elongwaki nango kaka bongo? Non, so elongwaki par un effet naturel et que eza indépendamment, ce n'est pas un acte criminel ya koboma mwana aza na kati ya libumu te. Mais so ezalaki eloko moko elongwe nango kaka yango moko, là c'est pas un problème. Sikoyo soki ke olobi ke liboso ya magistrat balandeli, bayebaka ezemi ya solo, kende Mike Kalamba alobi wana, baprouve ke liboso ya bajuge bamoni yango, basami batina yango wapi? Epa médecin? Médecin légiste. Bamédecin légiste baza na bango nde bakonstate ke zemi ezalaki, ezalaki to ezalaki te. Soki bakonstate ke zemi ezalaki te, Sikoyo eza kasi wana ekomi diffamation te. Ah, donc wana ebalukela eza wapi? Eh, wana ebalukela wana sikoyo ekomi diffamation, asali wana eza infraction, asali diffamation na vis-à-vis ya pasteur Mike, wana ekomi diffamation, ekoma diffamation, eza infraction, ekota kuna koporter atteinte na honneur na réputation ya motu. Wana ekoma makambo wana, donc bakokanga ye au cas où ekomi na niveau wana. Donc voilà ce qui va se passer au cas où eke na justice. Mais so papa na biso nabakisa lisusu, mais Mike Kalambai na video alobi ke tinda ye ke ye alobi ke abimaki na ye. Mike alobi ke botuna atika, botika komona photo na ye moko te ke Mike Kalambai naza mutakala, nazosala na ye rapport. Mike ameke mpe koloba ke atika ko coucher na Zawadi te. Alobi voire même na chambre na ye na ndako Mike Kalambai alalaki, abandaki kofilmer ye chambre na ye, mbetu na ye ndenge ezalaki bien, Mike Kalambai alali d'une manière clandestine. Et à l'insu ya Mike Kalambai, eza mpe infraction liboso ya l'État? Bon, kofilmer wana na ye te, mais ndako ya Mike Kalambai, à son insu, d'une manière clandestine ya kobatama. Ekokoma infraction, ekokoma violation de domicile. Bon, et puis il y a deuxièmement, ezali nini? Kofilmer eza infraction te, mais problème eyaka kokoma intention nini. Ofilmer ndako ne mpo na nini? Est ce que ozalaki na besoin osali bachantage? Na intention nini ofilmer ndako ya motu? Omoni, mpo kofilmer en soi n'est pas une infraction, mais eloko l'État koluka ayeba epa na yo, ofilmaki ye, oui, mais na likambo nini? Intention nini ozalaki nango mpo olobake abimaki na yo, bopasaki barelation intime? Ezalaki na ezalaki, qu'est-ce qui s'est passé ke ofilmer ye? Affaire oyo lelo azobaki, azodénonce Zawadi bona boye, ekoki mpe kobalukela ye? Oui, parce que ndeko, omoni, justice ezali couteau à double tranchant. Eza kaka te yo moto oki efunda nde l'État aoporte au crédit, non. Il faut ozala suffisamment na bapreuve. Yango omoni, l'usage ou bien le recours à un avocat, c'est très important mpo ayebi biso bo likambo oyo tokoarrange. Omoni, avocat azalaka te mpo ayebisa motu keke efunda te. Avocat mpo ayebisa motu ke te, kofunda te, ozala ozala avocat mpo ayebisa motu te, kofunda te, ozala mpenza na raison te kofunda likambo oyo te, tikango kaka bongo. Ocomprendre? Donc ekobaluka ou bien ekofinir mpe. Bon, l'État amoni ke na makambo oyo eloko mpenza malonga awa mpe eza nango te, parce que bajuge baza bato ya mayele, bayebi ndenge akotala likambo. Merci beaucoup, apôtre Basile. Nauti mpe komona mwana nango Zawadi apublie oyo kopousse ngai te na publie babilo mosusu bilo. Donc je crois bien que tu développons prochainement. Nous courons derrière le temps. Tokomi na suka, namoni mpe koza ya olemba. Votre message ya suka mpe votre numéro. Bon, message na ngai eza ke pasteur Mike akokóma na baniveau te soki aza na baconseiller. Nayebi te pourquoi batiki ye akóma aye na baniveau ya kodébattre babiloko oyo boye ezopesa mpenza même poids na ye te. Il allait tout accepter. Ndeko, c'est parce que tokomi na suka. Yesu mpe akoki abimisaki bonzambe na ye, abeta mpe bato wana, asala mpe nyonso, mais il s'est laissé. Pourquoi? Parce que ezala na makambo mosusu okoki se rabaisser na niveau wana te, ekorépondre te. Alors, bien aimé, na temps tokomi nango, l'église a besoin de la prière. Mon frère, ma sœur, tu as un pasteur, tu as un encadreur, zwa temps kosambela mpo na ye, zwa temps kotika na maboko ya Nzambe, parce que Satana, Satana, Satana asalamuki, Satana asatelemi, Satana atelemi mpona kodiscréditer église ya Nzambe, mpona kodiscréditer basali ya Nzambe, mpona kodiscréditer bato baotambola na voie ya Nzambe na ndenge ya solo, mpo alongola bato confiance wana, alongola bato foi. Alors to wana besoin telema na kati ya prière, zwa temps ya osambela. Yo moto wana problème, tu es malade, tu as besoin d'une assistance spirituelle, oza na malade moko ezotungisa to wana problème moko spirituel ya makasi, eza réalité ya famille, benga biso na plus 243 89 69 16 721, plus 243 89 69 16 721. Tozwa temps osambela mpo na yo, ya otiko na prière mpe ya opesa baorientation spirituelle, et le Seigneur ne manquera pas à te délivrer. Que mon Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta nsima na toya koloba ke Nzambe aboto kwaye wapi elongo na Arnold Kamande azalaki nsima ya kamera. Merci na bando nyonso bolandaki biso bai. Médecin légiste, ba médecin légiste baza na bango nde baconstate ke zemi ezalaki ezalaki to ezalaki te. Soki baconstate ke zemi ezalaki te, sikoyo eza kasi wana ekomi diffamation te. Ah, donc wana ebalukela Zawadi. Eh, wana ebalukela ye wana soki ekomi diffamation, azali wana eza infraction, asali diffamation na vis-à-vis ya pasteur Mike. Wana ekomi diffamation, ekoma diffamation, eza infraction, ekota kuna koporter atteinte na honneur na réputation ya motu. Wana ekoma makambo wana, donc bakokanga ye au cas où ekomi na niveau wana. Donc voilà ce qui va se passer au cas où eke na justice. Mais So papa na biso nabakisa lisusu, mais Mike Kalambai na video alobi ke tinda ye ke ye alobi ke abimaki na ye. Mike alobi ke botuna atika, botika komona photo na ye moko te ke Mike Kalambai naza mutakala, nazosala na ye rapport. Mike ameke mpe koloba ke atikaki ko couche na Zawadi te. Alobi voire même na chambre na ye na ndako Mike Kalambai alalaki, abandaki kofilme ye chambre na ye, mbetu na ye ndenge ezalaki bien, Mike Kalambai alali d'une manière clandestine. Et à l'insu ya Mike Kalambai, eza mpe infraction liboso ya l'État? Bon, kofilme wana ekokoma Mike Kalambai à son insu, d'une manière clandestine ya kobatama. Ekokoma infraction, ekokoma violation de domicile. Bon, et puis il y a deuxièmement, ezali nini? Kofilme eza infraction te, mais problème eyaka kokoma intention nini. Ofilme ndako ne mpo na nini? Est ce que ozalaki na besoin osali bachantage? Na intention nini yo filme ndako ya motu? Omoni, mpo kofilme en soi n'est pas une infraction, mais eloko l'État koluka ayeba epa na yo, ofilmaki ye, oui, mais na likambo nini, intention nini ozalaki nango mpo oloba ke abimaki na yo, bopasaki barelation intime, ezalaki na ezalaki, qu'est-ce qui s'est passé ke ofilme ye? Affaire oyo lelo azobaki, azodénonce Zawadi bona boye, ekoki mpe kobalukela ye? Oui, parce que ndeko, omoni, justice ezali couteau à double tranchant. Eza kaka te yo moto oki efunda nde l'État aoporte au crédit, non. Il faut ozala suffisamment na bapreuve. Yango omoni, l'usage ou bien le recours à un avocat, c'est très important mpo ayebi biso bo likambo oyo toko arrange. Omoni, avocat azalaka te mpo ayebisa motu keke efunda te. Avocat mpo ayebisa motu ke te, kofunda te, ozala ozala avocat mpo ayebisa motu te, kofunda te, ozala mpenza na raison te, kofunda likambo oyo te, tika yango kaka bongo. Ocomprendre? Donc ekobaluka ou bien ekofinir mpe. Bon, l'État amoni ke na makambo oyo eloko mpenza malonga awa mpe eza nango te, parce que bajuge baza bato ya mayele, bayebi ndenge akotala likambo. Merci beaucoup, apôtre Basile. Nauti mpe komona mwana nango Zawadi apublie oyo kopousse ngai te na publie babilo mosusu bilo. Donc je crois bien que tu développons prochainement. Nous courons derrière le temps. Tokomi na suka, namoni mpe koza ya olemba. Votre message ya suka mpe votre numéro. Bon, message na ngai eza ke pasteur Mike akokóma na baniveau te soki aza na baconseiller. Nayebi te pourquoi batiki ye akóma aye na baniveau ya kodébattre babiloko oyo boye ezopesa mpenza même poids na ye te. Il allait tout accepter. Ndeko, c'est parce que tokomi na suka. Yesu mpe akoabimisaki bonzambe na ye, abeta mpe bato wana, asala mpe nyonso, mais il s'est laissé. Pourquoi? Parce que ezala na makambo mosusu oko se rabaisser na niveau wana te, ekorépondre te. Alors, bien aimé, na temps tokomi nango, l'église a besoin de la prière. Mon frère, ma sœur, tu as un pasteur, tu as un encadreur, zwa temps kosambela mpo na ye, zwa temps kotika na maboko ya Nzambe, parce que Satana, Satana, Satana asalamuki, Satana asatelemi, Satana atelemi mpona kodiscrédite église ya Nzambe, mpona kodiscrédite basali ya Nzambe, mpona kodiscrédite bato baotambola na voie ya Nzambe na ndenge ya solo, mpo alongola bato confiance wana, alongola bato foi. Alors to wana besoin telema na kati ya prière, zwa temps ya kosambela. Yo moto wana problème. Tu es malade, tu as besoin d'une assistance, d'une assistance spirituelle. Oza na malade moko ezotungisa to wana problème moko spirituel ya makasi eza réalité ya famille. Benga biso na plus 243 89 69 16 721, plus 243 89 69 16 721. Tozwa temps osambela mpo na yo ya otiko na prière mpe ya opesi orientation spirituelle et le Seigneur ne manquera pas à te délivrer. Que mon Dieu vous bénisse. Merci beaucoup. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta nsima na toya kolobaki Nzambe abotokwa ye wapi elongo na Arnold Kamande azalaki nsima ya caméra. Merci na bando nyonso bolandaki biso. Bai.